Monsieur le Président. Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, membres du gouvernement, et ben Akani Sabino Banso Bozalia wa Bokokamwa, Kumonangai Mokondina Bino ya Kalaya Zahir, Nazongi na Bomoy. Nazalaki na Rabat, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a Bengi Singai, Nae Awa pe a Pesingai Ndingisa, na présidé Conseil des ministres, ya Mokolo ya Lelo. On a l'obéla bino, l'ikambo etali lutte contre la corruption, l'impunité, pe détournement ya misolo ya l'État. Na kati na yango na conseil des ministres ya lelo toko l'obéla makambo etali inspection générale des finances, IGF en sigle. Ezali solo baike kati na bino, bozali kosala mosala malamu. Me mingi bazali kosala mosala na mbilinga mbilinga. Bazali koiba misolo ya l'État, likambwane ze koupe sa chef de l'État, passe mingi na motema, tina yango pesinga ndingisa na présidé conseil des ministres ya mokolo ya lelo. Ozala ministre, vice-ministre, gouverneur, mandateur, qui que ce soit, soko ibimbongo ya l'État, IGF, lisonae ze likolo na yo, chef du gouvernement, premier ministre. Ba ministre nyoso bazali kosala mosala na kati na mbilinga mbilinga. Si saje kosengo kuta na mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Po na kopesa e rapport, balongwa na gouvernement, ebe sala yango. Po place na bango, ezali na kati ya gouvernement te. Bazali dingue te, ebe basala na gouvernement. Na yango bo fungola matoi bino, banso bozali awa, bolandangai malamu. Oibi mbongo ya gouvernement kesi ya l'état ou bouke yango lisu ya IGF ebe ezali kolo na yo IGF kokita wana ebe ba kote liyo opimisi kabine na omo bimba ba sali yo dit soki IGF remarke ke fa ezali na kati kaya vol ebe ba traduire yo na justice kuna okurambourse misolo nyonso oyo ibaki ya l'état. Justice kozala sans pitié, ben rigueur réprimée, likolo na yo. Po lingio bebisa, vision ya mokonzi ya mboka. O lingio boma mboka, mboka ezonga sima, tandis que mokonzi ya mboka zena poussa mboka et avancé. Bako saisir ba bien na yo, si sajio sa la peine de prison, oko mérite yango. Na pesa bino exemple moko. Ba pesio 1 million de dollars. Sala mosala ya l'état. Yo, oibi 900 000 dollars, o komisya ngolo kwa mbongo na o privé, o bali basi bebo, tongi banda ku parsi para, ye ba ete lisu ya IGF, ezali kolo na yo. Naza ko felicite mokonzi ya mboka mingi, pona o etali IGF. Po tango nga na salaki inspection générale de finance, natika ki yango na ministère ya finance. Lelo mokonzi ya mboka, ye mokwa s'implike na yango. Engi koloba, IGF ezali kotambola na présidence ya république. Goye ba ete liso ya mokonzi, ezali kolo na bino banso. Bosala mosala pona ko servir mboka, bozali wana pona ko sunga mboka ekende liboso, vision ya mokonzi ya mboka ekende liboso, non pona ko iba mbongo ya l'état. O maréchal Mobutu ayebisa ki biso te. A bon attendeur, salut. Conseil des ministres à mon colonel, et bien soukien. Merci. Le peuple congolais n'accordera aucun pardon à ceux qui entravent son progrès. Message de l'inspection générale des finances.